Matthews chapter 19 verse 30 in Lingala. I request you to read Matthews chapter 19 verse 30 in English au usome Mathayo 19 mstari wa 30 kwa Kiswahili alafu usikize Kilingala. Kasi mingi na bato oyo, bazali na liboso, sikoyo, bako zala na suka. Mpe, bato mingi oyo, bazali na suka, bako zala na liboso.